Lelo kuthanda kana kusema ubo. Yeah. Lelo nasukutana na msomo bwe ke so tie bon tango tie na YouTube ikoza bo donc là ça. Kwa mwana wani ati tumekontinue. Example na psal to sa eloko tutanda ngeke. Oyo tala ngana msala otuni ngai. Te la commence yao. Na mseke no. Mbote na bino tala ngakutala kuna te tala ngai. Kuna saba ko tala bango. To solo ngana yo. Maske oya ngaza to solo ngana yo. Kanalo. Oya ngaza to solo ngana. Yo tala kuna. Oya ngaza to solo ngana. Mbote na bino bandeko mbote na bino bandeko oyo ezali kotomeka ngana tomeka podcast totala tomeka lobi podcast tosala babiloko toedifia nga alingi eza authentique. Alors mpona keno babiloko ezala authentique eza bien te parce que omona keno na monde ya video barate ezalaka oyo babenga yango baleza côté donc faut kotala keno les à côté moko ce qui ezali olongoli yango bomonte puis ce peut être que notre langue ezala authentique peut-être ekozala mulai alors tina ya kosala montage eza keno ko réduire émission keno aussi kaka ba partie essentielle peut-être que ezala to solo déjà va dans tout dans la question ni niveau ya va to beti dali solo ngo mwa bien madame oyi badama comme to solo donc rater goza na ngo peti pour na ata rater na to apprendre na makambo donc zala yo moko ba question déjà oyi bango réponse ne olu ba réponse na ya mais ngasko la keno ba question ya ko préparer keno to fandi to sali ba question eza bengal ngasko keno na ye na binisi ko eza kati na mutu na ba question tu peux préparer peut-être la grande ligne qui non à tout le bel beau mais la question il faut y a spontanément tu faut une idée tu vois selon moi d'avant pas tant que tu dans ce côté na profondeur mais ce que le col est le connaît si quoi aux autres comme sans dire attaquer peut-être la réponse peut ça na bien non parce que la question déjà au solo est bon au préparer réponse à bien bandeko nazo ya ndabino ndio na bisa congolais ngane mna ndio na congolais congolais ya Jean o komle beni ngamna ya mbaye ya Jean mtamaele pomba ndego ebi kandi bosefi ndeto bien koto mutupamba simple gonder na bisa koto mais bongo ebele mutupamba aza munene ne bongo ebele mais sauf que non na bolingo la bolingo ayo dernier de yuma donc prochainement problème la moitié attends la bolingo dernier de yuma ça problème so kinga na na SM ko faire le belo moko yoka ko faire le babo ba tu balinga ba pona mbongo kango e banda ka pona mbongo mais c'est le quoi yozoli ndazala banda paraphrase yozoli kanga pona mbongo muta inga mbongo azali mbongo no pe o wansa on peut se la terre mais et comme na moment moko boy muta mbongo mususu aye otia linga apana ngapona o message nanga déjà donc ngana za ko mi retrouver ngana biko linga ngapona mo mena za ko mi retrouver oza ko se retrouver na bolingo na bolingo na mbongo yo pe na moment moko ko mi retrouver po bata mbongo musu bazali mo boy okende kuna OK parce que donc ngana na calme donc non c'est le côté nozo donc c'est ça donc ce qui veut dire que non na bolingo yuma la raté yanke pe la raté ndeko via yemba donc ya wana ayibe talwango wani na ebeke on a like fait comme ça donc bana mai boza la poser bolanda biso na TikTok na Instagram na Twitter na YouTube na ISO TV News bon ngablo wani na mutu ngasala ka Instagram donc ndako follow ISO TV News comme ça prochainement to kobeta na solo que non ya le Congo qui gagne sans se masoza que non totonga pototonga bana Congo o baza awa na Scandinavie peut-être ba babulaka que non bino boya kuna na poto bolia kambala et pourtant tozana batamaye net wa vandiao amuto donc mutamaye le fo atangi ba classe donc aza licencié donc baso ba Congo lobby eza bango aza licencié mais il faut to kumisa bango boye ba bango parce que ce que bazo luka mutungo kuna par rapport à tout tozomona lelo yo ya mais c'est 15% na ekiri na yaba ali baba ile 40 voleurs omoni ali baba ile 40 voleurs wana ça n'engage que ngai na lobby boy libanga omoni siko ko ti libanga na lobby boy omoni soki tezalaki so ezalaki préparé makambo alinga aloba ngo te si za to beteli so na ngwa
makambo nga lo bango tinanga za asiye kwete siko tango attaquer ba mususu nga apesi nga na poser soit na za apuye soit na défendre te mais nga apesi exemple na bike non bakadre ya lobby ya Congo bangoyo bazotelengana awa na poto pamba orke monsieur 15% ali baba na les 40 voleurs na ye bazoremi na mboka place wapi bapesaki batu bapromese ya lokuta ke bango après soki 37 ans ya combat bakoya kobongisa Congo comme Allemagne d'Afrique lelo tozomona ke non Congo komi par terre donc bakomi batu bakongolais bakomi koregrete tina kanambe oyo azalaki wana totiaki na biso na 15% pression po alongwa donc mbala sima na koyambela bino ndeko na biso kandi abetama parcours na ye ndenge nini aya na poto ba difficulté kutana nango ti akoma lelo o akomi aza licencié bandeko bomona aza licencié donc bino borobaka na anglais aza na ba diplôme ba master donc ba master ba Congo kuna ono docteur en o soki licencié a bazoyiba bambongo ba licencié o ya solo sans corruption atteindre classe pour na mutu bango bazali awa donc na nyonso tu nazongi na makambo ya bena aza ko attaquer batu mususu soki to avancer atozu mutawasa mabe yoke na mabe na yo bongisi yango ali babele 40 voleur on eza ndenge yo mona bango ba sala effort ba bumsa makambo ata makambo mususu esimba te mais soki to solo la makambo avant nesi sikoko na comme na position peut-être na olingana défendre mais ata même na za pour bango te mais si on défendre mutu kaka pona ko défendre pona sentiment ko défendre te pona oza ko attaquer na ninga siko oza ko attaquer Congo et avancer d'après vision ya Congo to lui ba promesse aza pe ko ça la promesse na mais aussi mandete pona yemo ko zo pona batamabe ayebi ko pona te bino tango bo votaki e bo wiba kazala bongo po makambolo bando ba va pe ba voter omoni bato ba votaki bato ba cheki mukazala yaki bongo yo ndem doza desi pour nous avoir une expectation belle pour nous bandeko wana vota mais 15% ndebo yebi bato ba vota kai abongi sisi kasi yo message nous aika ba va ba voter o be déjà que ça siko na ko pote o be que ko ezala boy ezole ka boy ozo critiquer siko pour nani te tozo critiquer yo ozo critiquer pour nani ngai nazo critiquer parce que ba congolais lokola bino lokola ngai na yo ba tozo conscience to ba que no mboka wana eza ya biso nyoso tu donc il faut to tikela ngote ba to bazo ya ko boma yango to bunda tozo mboka eza be Congo na bango oui eza Congo na bango to boite mais yo mona wapi boza na ndako na mona oyo ayiba ka mbongo ya mama oyo no mbongo fa basomba biloko bolia bino nyoso tu ya yibi akenda ngo ko lia na ba master na ye nani atamwa malamu te eloko mo beza nani a voté après ces possibilités oyiba nani te mona oyiba kana bochete yene mutu atala caisse ozomuna siko eza bongo yo tango baponaki bato ozalaki ke ndo beta to mais bana ndako baponi mutu muyibi ba bien atala caisse on va exemple ya mabe parce que bato bazaki déjà na ndako biso déjà ko na bana ndako to bandaki ko kolobaki non likango ya mama wana aza papa na biso te donc likango ya mama aza papa na biso te donc aye na boule ya kolinga biso te faut to telemela ye mais papa wana nde mutu aponi mais c'est 15% mais likango ya mama na mama mutaponi likango ya mama mutaponi ozomona te ke mama mutaponi na sens ni nga zo comprendre que problème ezali ba mo yeke mabe mais siko ebongo totala yeke na mabe to yebi ko critiquer ko lo beza ngo bien mais ko avancer te to ke bon to kati pa les aika test pour na nga na la seka akete to na besoin ko ya ko edifier te ya ko modifier te pour ne selo ko ninga za ka beza bien mais so vito solo lango déjà va ninga za so bien koleka net to bi ba era na bi era mais ça na ka bien Notikala bien, to lingi bino mingi. Ouais, alingi bino mingi, alingi bino moyenne.